Mbote balandi nyonso bayo bazili baku ya kolanda biso partout bi plage au bozwami précisément à tozawa puis toza bongo na pont o ekaboli matete pelemba. Donc soko ozana ngambo oyo ozana matete soko katisi pont ke mopanzi wana okoti bongo lemba ndenge tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki mboka esi beba biso tuye kobongisa mboka eza banzela ifo eza malamu. Kobongisa mboka eza il faut réaliser ba pont ya kitoko. Kobongisa mboka eza il faut congolais nyonso aza na facilité ya koleka place oyo akotambola aza à l'aise na mutuka to pe na makolo aza à l'aise. Awa toza précisément ndenge na yebisaki bino mingi biso na commune ya Matete toza ba bénéficiaire ya zéro tour ya projet Tilégelo o biso to vivre soko zongi mokie c'est liboso na biso wana okomona les bambino na les bambino place wana je crois que ça libe mission trop place wana pour na kolakisa bino bato bazalaki na gestion na l'état bato bazalaki ba prédécesseur na biso bazalaki na pouvoir liboso bazangaki volonté politique place wana les bambino libulu wana libulu moko ate ba 20 mètres ça a plus de 5 ans. Batika kobomisa yango te ti basisi ba mandat na bango 18 ans mais gestion à l'état ta ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tango aye ensemble de gouverneur Jean-Denis Ngobila Mbaka balobi te il faut to changer ça les lignes pour te comprendre que na Congo ba prince na biso nyonso to batika depuis kala wana to bambaka yango kaka soki ebukani to na goudron to bambi après un temps ekobukana ndenge moko na gouverneur moko aleka kala akitaka na libulu o babengi libulu manzengele ole apesa solution etaki gouverneur ya lobi mboka oyo ekobonga te mais à la différence avec ndeko Jean-Denis Ngobila Mbaka oyo aza bongo ko respecter mibeko ya mokonzi ya mboka o pe azo penser à respecter vision ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na misala to pe na ba réalisation na ye ya lobi ye ako changer mboka ya lobi teke mboko ekobonga te ya lobi ye toujours aza sima fachi beton nde azwaki likanisi ya koloba etete lokola mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye moko to benga beton il faut peto na ba prince ya beton. La différence et puis en premier na Congo na mona prince zo sala mo bazo bétonner donc système o na ebisio fachi béton aye na yango na mboka na biso soki ba prince nyonso ya Congo komi système ya béton esili libulu na prince to komona yango lisusu te yango moni ndeko Jean-Denis Ngobila Mbaka alobi ye azo continuer toujours ko soutenir mokonzi ya mboka azo pousser mokonzi ya mboka akende liboso pour ba réalisation na ye eza bongo malamu place wana o to beti lisulu na libambino ezwaki mwata molai misala ya bande ko sa maté mais arrivé à président Antoine arrivé à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président ya Congo ndé à comprendre que té il faut en premier to bongisa mboka ici et bebaki biso toye ko bongisa mboka eza libulu ko ebeti 5 ans bato bakipaki yango te mais tango tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayo au sommet de l'état a réalisé pe assisi libulu ndenge moko pe à place tout ça na pont oyo eza entre Matete pelemba izwaka mwata molai mais bato bazaki na gestion liboso et tobokaki na place pas penser à kosala meilleur pomboyi basalaki yango te suwe na bango ezaki baye na bakayasi babwaki na lidusu oyo et tobokaki wana lidusu wana problème nango ekomaki mai oyo utaka mopanzi ya bandeko na biso ya sekuna po eleka to pe mai oyo utaka na pont soki mbula ebeti ekomaki na difficulté po ekomisaki même bandaku en difficulté bato ya mopanzi oyo bakomaki na problème badinda mais tango tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayo au sommet de l'état azeli te pont oyo ebukana azeli même pas pont oyo ebukana bato ba prédécesseur na biso bazalaki au sommet de l'état baleka awa moto azaki na gestion ya pays aleka awa mibu ebele na ba gouverneur na ye moko azaki na gestion baleka awa donc 15 jours batikala ko penser Mbappé Sabiso bala matete le meilleur mais président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tango a comprendre que mboka ici ekufaki ya ekobomisa mboka azelite pont oyo bukana ekabwana katikati biso bato ya lemba batika na lemba bato ya matete batika na matete bongo ba ya intervention te a comprendre que pona kobomisa mboka tokobota bato ya sikate tokotunga Congo ensemble na Congolais nyonso to azokanisa ete Congo il faut échanger ndo mona ki pont oyo tango etika ka fisi mokonzi ya mboka ensemble na mona mboka Jean-Denis Ngobila Mbaka ba décider il faut batonga pont
tala bel pont ou batongeli biso malgré nano ba inaugurer yango te po pamba te ko inaugurer nzela esengaka ba autorité baya bakata bapesa biso goto pe accès mais awa sika na biso misala esili po tosali ba mission trop awa ya kolakisa lolenge nini ezalaki bien te mais sika na koyebisa yo bato nyonso tout oyo bande kolela nzela yango ezorumela babosani yango bazobeta maboko bazoloba faci beton rumela po ba réalisation ya boye nde tozoluka ba réalisation banzela ya kitoko nde tozoluka pour difficulté sociale oyo tobetaka na Congo eyi nango teke fo tosala magie te ezalaka ke soki banzela nyonso to ekomi kitoko soki tobongisi partout facilité ya biloko tozangaka na Congo ezolongwa kuna ezwa na facile nde okomona difficulté to ekolonga o tata ekolo alobi Congo mobimba eza chantier mboka esi ebebaki mais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo sommet de l'état ayi kobongisa eza banzela oyo pendant 18 ans ya gestion bango kosala yango te ya zosala banzela oyo nanu kutu te biso ba congolais to pensa ki était pona biso oyo ba kosalaka yango boye mais ba réaliser yango eza te kaka pona biso bana matete eza po ba congolais nyonso tout o aza motuka na ye akota lemba za facilité akota matete akota matete ki ne bandal aza na facilité donc tozo betela mokonzi ya mboka maboko po pamba te alobaki akotika biso ba kongomanité je crois ba réalisation ya mwana bozo mona lolenge nini déviation ya ma esami na ndenge ya propre lolenge nini ba bétonner biso ba pont lolenge nini place oyo aucun jour tokomonaka libulu po na sena yango nyonso tout eza bongo béton kata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo romela peuple congolais tozala derrière mokonzi ya mboka changement na mboka na biso komona yango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tala ba pont ya béton tala différence ya gestion ya bateau tout bazalaki au sommet de l'état ba réalisation na bango ezaki bazo bambaka ka banzela mais tata ekolo aina eloko asika lobi ya kobamba te ya kobetoni ndenge biso tout bakongomani tolobi ete faci beton rumela 144 de pouvoir renouvelable 148 000 fois ce qui est soit unité tokoya lisusu awa autospécifique ba réalisation je crois ba image ya kala auto sala ki pe awa ezali réalisateur soka kozala nango akotela biso ndenge nini misala ya bandaki awa pe ndenge nini ekomi na suka mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo meilleur président 3 ans plus que 32 ans 3 ans plus que 18 ans 3 ans plus que 4 ans mon mboka Gentili Ngobila Mbaka pe oyo aza bongo gouverneur de la ville et là ça m'engage ki ngai aza parmi gouverneur oyo basali tamoke mais ba réalisation ebele la différence avec ba gouverneur bazaki liboso nde tobetela et maboko ndeko Gentili Ngobila Mbaka oyo azo continuer toujours ko soutenir vision ya mokonzi ya mboka soki yesu azongite tokoya lisusu tola kisabino ba réalisation mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azo sala pona mboka na biso merci. Bonjour. Excusez, vous se présenter aux Awapi. Bon, on a un peu matete. Pardon, na Kimbia ou entre matete lemba et Kabula na Katikatu.
En tout cas, c'est bien la place parce que c'est compliqué, biso mingi na ba chauffeur na biso bato makolo na bato moto bano compliqué mingi. Vraiment na c'est bien ndenge ba sali pont peut-être que banoza la difficulté aux la souté par rapport na ndenge ezaki na ndenge komi et vous allez bien kaka vous a souté difficulté vous a souté ma boulot ezala qui vraiment est comme normal. En tout cas en tout cas, na pesi mokonza mboka merci parce que place otondima kite comme boye. Vraiment et banda karvano ezaka compliqué soko babandeli soki babandeli sili et bandeli. Vraiment na pesi le soir comme mokonza mboka continuer initiative. Le gouverneur de la ville de Gantini Ngobilambaka ou oiseau secondé chef de l'état Félix Antoine. Bon yepe to betele ba bravo na ye parce que yende aza lokola député na biso. Aza député mais aza lokola député na biso. Amen mabiso sango pas mokonza mboka. Vraiment na yepe ba bravo ebele pa na ye. Message ni au bino bana matisi. Lobby par rapport à bato balobi la réalisation de mon compte, je suis allé par rapport à un message ni mais mon compte, je suis là parce que net biso na RDC, ba saute moto to ba no na ba film, mais siko ba saute moto na live. Pour mona ki azo sala ba mabulu, azo kunda mabulu parce que par là même na mbinza kuna même na so net ngana landa ka radio moko boy na koloba kombote na zo information ya nzela. Tiba banda lukuna na aux informations de la partir de la chaîne wana donc ba bon sabandela ba caniveau tout les obonga à partir de la chaîne wana information sur nzela donc mokonza mboka ba bravo ne ebele ça dit no bisi bana ko bandi maté ka ça bon so bana ko bandi maté eza mabe ba ko tala live ba mona oyo mokonza mboka osala na mbaka gouverneur musala ba sala ana kati ya mboka na biso Congo ba ko tala live ba mona netinga na za aona na pona biso entre matete lemba naza awa na yoko tala pena mona ndenge misala yosama ndenge misala sili donc vous bénéficiez pont oyo bana ya matete na bana lemba oui to bénéficier des communes et kabule biso na katikati yao na sens wana merci wana tout ko la kisabino za kiming ba réalisation pont ya buina matete zala te soko tambo na matete et na relancer pe appel et pas ya gouverneur de la ville ndeko Gantini Ngobilambaka gouverneur wa sala azo sala ko le gouverneur nyonso tout pour na biso pe ya Kilimbi et komi ko koma déjà na kokoso botala pe ndenge nini bokotonga pont na nzela ya Kilimbi ya kitoko lolenge oyo place wa o to la kiseki bino zaki ba réalisation pont o ezui o to ko mono ezami couleur ya drapeau signe ya mboka oyo yebi to ko tcha couleur mosusu te to ko tcha couleur ngana lingaka mingi te yango bo moninga pe na lati mo jaune na mo bleu pe zali ya ko lakisa symbole ya mboka donc pont oyo bato ebele ba beti maboko bino boki ba commentaire n'en parlons même pas bato ba ko kanisa été président na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azo salate mais ba réalisation toujours continuer toujours ko lakisa bino ndenge nini mokonzi ya mboka azo changer mboka awa na matete point ya boyu ezate en premier toujours point kitoko boyu na matete yango eza grâce ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ensemble na ndeko Gantini Ngobilambaka oyo azabongo gouverneur de la ville oyo ensemble na chef de l'état bazo bétonner macadam donc match ezate match sili merci ndeko Gantini Ngobilambaka pamba toujours continuer toujours ko soutenir mokonzi ya mboka na ba réalisation na kobongisa nzela place ebebaki na kotonga Congo po ekoma kitoko na kolakisa ba kongomani ete mboka ici ekufaki mais biso to kobongisa ensemble na mokonzi ya mboka kobongisa ensemble na ndeko Gantini Ngobilambaka kobongisa mboka eza ba réalisation ba pont ya kitoko ba nzela ya malamo ba projet ya kitoko ba 145 territoires ezala réalisé projet Tilegelou ezala réalisé zéro tout n'en parlons même pas donc Congo mobimba eza chantier ndenge to ebisaki bino pour Congo échanger et sengite to bota bato ya sika kaka bato ba comprendre que volonté politique au mokonzi mboka eli biso pour to changer Congo yango wana donc merci na bato nyonso to bazuli baku ya kolanda biso bisika nyonso boza ba diaspora mokonzi na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azo changer Congo bino bato ndenge abetaki biso to ko bongisa mboka ba diaspora nyonso na mikili. Mon vieux Carly que je salue à pensant à mon vieux, je crois dans benga yo pe lelo
fona benga yo na pesi yo mbote sika ozali wana ba diaspora oyo basungaka biso a partir misika place o tozali et puis aza numéro 1 ya chaîne oyo mboka isi ekufaki biso to kobongisa mboka yango imonani maloba mokonzi ezalaki vraiment très clair et merci nandeko gouverneur de la ville Gentini Ngobilamba kawa azo réaliser ndenge mokonzi ya mboka alingi Congo échanger. Merci na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, peuple congolais biso nyo surtout soutenir mokonzi ya mboka pour changement na Congo kombo nango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo soki yesu azongi te tokozonga encore to la kisa ndenge nini mokonzi ya mboka azo changer mboka. Bye.